Mbote na bino banso ba ebozali kolanda ngai ezali wanga bino mama Charlotte na zasu tesengo mingi ya kobelema na bandako na bino mokozi na lola leka na kopambola bino merci ebele na moni ba commentaire ebele msu ba tikeli nga ba voice msu ba komenga na WhatsApp vraiment nzambe apambola bino bobosa na tena lobaki numero la grâce cuisine eza ko fonctionner soko benginga soko na zozinga te okokotika voice na ndi ba mingi basali vraiment la pc bino merci boda ba mingi obolanda ka mama Charlotte vraiment na ba commentaire na bino ndomo na bino na ba encouragement na bino na mapamboli na bino bopambola nga mikolo nyonso nzambe na lola pe apambola bino merci ebele tokomi na fin de l'année avant la télécom pour ça na mokona lelo na represa moke o ezali conseil pour la plus à conseil na ngai na zongeli moke na émission na sala ki la fois passé à pondu à limbondo boza ba mingi o bosepela ki vraiment na émission mais tout na yé mama sok na dans la pondu à makasa te na ki kosela la pondu o tozaka na ngona ba shop na biso awa oui mama oui papa ezala ngo problème te o ki kosela la pondu o yo tozaka na ngo ana poto na ba shop soki na sala ki recette la fois passée à Pondo Limbondo pour la ligne qui vraiment message n'a vraiment éléka dinga la ligne qui éléka pour être vraiment clair parce que soit comprendre malam ya on a dit qu'il n'a pas à Pondo ya makasa mais rien n'empêche que aussi ma Pondo na haut est congelé à awa rappelant tout la même la rappel Pondo wana la Limbondo Pondo est allé congelé mais pour Limbondo est la malam au décongelé en gros nous avant au tiers bicarbonate la biloko msusu ba mama botenga mutuna sur Pondo ya congelé na banzi bo sepeli na réponse na pesibino pendant la saison to sa na mokona lelo za beka idée mususu to comme na fin de l'année peut-être que oza ba ko ya ko lié pas na yo le 25 to pe les premiers peut-être que ko lié pas moninga mususu a invité ki na famille na yo ce que wa ba pa na yo na pesika ka na ko pesa pardon na ko pesa ka idée moko ya mke pour la osaka ka moi eloko mususu ya sika na mesa na yo wana ko ya ba pa na yo o ba ko ya ko lié na na yo le 25 to pe le 1er janvier. Pour la commande, je vais vous donner un conseil. Je vais vous donner un conseil. Fin de l'année, nzamba battre biso malgré les tombes zalaki, malgré les zalaki, mais nzambe a battre les biso tout en pema. Tant tout en pema, espoir rezali, tant tout en pema, oubi que lobby. Na ko sa eloko mpo nzambe ya pesinga pema abateli ngai vraiment merci na bino nyonso conseil le les amis mouke d'aller sur le pardon toi bana ko limbisana to comme na fin de l'année ceux qui moninga sala ki o mabe mama mi kiti sa papa mi kiti singa pardon ceux qui mo bali na sala ki o mabe ba couple muso mo na depuis année bandaki pozaka na babinemi 3 jours 5 jours bokolo banate mama mi kiti pa mo bali na yo aza mo bali na yo so vous signez pardon au sein de nous soumettez so vous savez que mon balou ma belle maman mi qui dit ça c'est un pardon to comme na souka na mbula papa so vous savez que moi sou ma belle au maltraité que moi sinon toute l'année to comme na souka na mbula ben elle ba maman ba na chérie nanga na seigne yo olimbisanga moi na so vous savez que parents na yo ma belle ba parents ba yo qui monte ma passe la mbula oyo mi qui dit ça c'est un pardon bibe lo bin zambe a résisté quand ba orgueillé ndeko maman ndeko papa ndeko lenge so vite ma résister lieu na c'est na moyo yo boy au coup fit essayez. Tala pépélé kat na yesu toujours pépélé vraiment merci nabino la continuer pour ça la mokonalelo to ça ezali boulette dena lobi peut ou mbaba paya la ka moi idée ou même sous moi eloko moko pe amke la ça à manger na yo mokolo ko mbaba paya na ndak na yo alors le to ça la boulette ya makayam to za la boulette to ça te bi ba boulette ya Thompson to pe ambisi to bi boulette ya viande hachée to pe ya nyama tebi boulette pe ya makayabu en tout cas ba mingi ba ebi boulette ya makayabu ya onga pe la grâce pour cette le loto sala na bino ezali boulette ya makayabu edaka ka moi idée et meme la yo na ba fête tout temps ko passer peut être osale la ba invité na yo moi le ko mo ko amuke mais ya kitoko to ko sala o ezali boulette ya makayabu alors na ko lekana ko présenter biso biloko nini oyo to za na ngo besoin pour la ko réaliser o ezali recette ya boulette ya makayabu eza lango compliqué eza vraiment simple pona yango toza vraiment na posa ya makayabu alors
makayabu nanga oyo ezali bakaliao mais onga nakuta nango ezali basi ba desalé toi basi ba ngola ngo déjà mungwa na suba onga aboy ya suba mikuwa te eloko te donc on a c'est pela ki na partager na biso boulette ya makayabu équipe rosala ke ozala ozu o trouvé boulette ote okosu malope o pardon o retrouvé makayabu ote oki ozaloka makayabu bakaliao normal to soto kalingaka otchango na mai olongoli elembi donc otokisa mu kekaka po elemba se détaché na mikuwa après oki kolongola ka misuni oba ki mikuwa mais onga na kutani nango eza déjà balongola da mikuwa basi balongola déjà mungwa donc yango ezali bakalia yango yo onosa nango ba boulette na mukona na lelo alors on a réalisé boulette na ngai nazo na posa ya pomme de terre nazo na posa ya pomme de terre pomme de terre yango yo pour permettre ngai na réaliser recette na ngai na sala alors nazo na posa ya maki maki danga yango yo nazo na posa ya persil persil na ngai yango eza mo ebele na otika ndambo na tika mpona na pisa persil na ngai yango na tika lobela persil bale bele eza vraiment très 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 bien pour la santé persil yango yo nazo na posa ya ail ail eza mibale ya mwa minene yango yo ail nazo na posa ya litungulu nazo na posa ya litungulu oyo ezali ba echarlotte eza ya rouge eza matungulu ezaka ya rouge donc kombo nango echarlotte yango yo matungulu nazo nango besoin pe nazo na posa ya poivre blanc nalobela ngo mbala ebele nazo na posa ya noix de muscade yango yo et puis mungwa oyo makayabu nango basi ba desale yango déjà donc makayabu lonse la boulette basi ba desale yango déjà donc nazo na posa ya bouillon mwa mokie po ekota na ba matungulu na ngai ekota na pomme de terre po mungwa oyo eza na makayabu oyo eokota ekokoka te ekota na pomme de terre ekota na ba matungulu na ngai ekokoka te yango soki nazo na posa ya bouillon ya mokie kaka po ekota na ba matungulu na ba pomme de terre na ngai donc nazo na posa ya bouillon yango oyo nakosa yango déjà na chaque émission et puis nakokalinga ba boulette na ngai alors nalingi kokali yango na fritese te mpo nalingi emela mafuta te yango na profe nakalinga yango na kikalungu kikalungu ya kitoko kikalungu na ngai yango oyo kikalungu esalaka ba boulette na ngai ekangama te na se donc kikalungu yango oyo alors oyo nao na basin na nga ekopermetre nga na mélange biloko tola nakisi biso awa donc makayabu pomme de terre maki tout nakomélange yango awa avant nabongisa ba boule mpo nakotia na mafuta alors nao na posa nde nzungu mbala nsima wa mekolobela nzungu oyo donc omoni nzungu oyo eza na madusu na se donc soki olongolamba eloko na yo na vapeur olongolamba pomme de terre olongosela bana brocoli etika la vert olongosela biloko esala yango biloko ebele meme ya bana nasala yango na nzungu donc natie biloko na nga awa na kati nazwi mai natie na oyo alors napose yango boye donc biloko na nga ekotouche mai te ezobela kaka juste na vapeur vraiment ba appareil spécial ezali mpona kolamba biloko na vapeur donc nga asala ami na nga asala na nzungu donc natie biloko na nga juste awa likoza na madusu milinga to mpe vapeur ezokota na se ya madusu po ebelisa biloko eza na kati awa vraiment kuiso ezalaka kitoko nasalaka bana biloko ebele pomme de terre brocoli bacarotte asalaka ngo ba biloko ebele donc yango nalakisi biso mer mbala nsima nakobela nzungu oyo tokosala mpe kasete mosusususu na nzala yango tokosala ngo na nzungu alors oyo todwa ta ebele te nakotika bino natokisa oyo ezali pomme de terre na nga nakolongola ngo poso natokisa ngo na vapeur ezwanga mwa temps mwe na filme tout le temps ya cuisson eza te et puis na kata ciboulette na ngai na mixe yango na matungulu pardon na mixe persil na mixe ail na mixe na litungulu na nga donc nalobi na bino wana tomonani dans 20 minutes le temps pomme de terre na ngai ebela le temps nga mpe na mixe biloko to oyo epui tosala mélange ensemble po nakosala boulette na biso nalobi na bino atoti biso wana tozongi lisusu ndenge nayebisaki bino
pomme de terre nanga ina otoxamo na vapeur. Donc pomme de terre nanga yangoyo elembi. Donc pomme de terre ekoti a contact na maite. Pona lingi vraiment na mixango sukoyo. Bomoni pomme de terre nanga yangoyo elembi. Mai yangoyo ezala se donc ebeli pratiquement na vapeur. Donc sukoyo eloko na osala torozonga na tiki moto nanga toujours opela pour kalate na osala mafuta. Pomme de terre nanga yangoyo na kata mixeur oyo na tie oyo ezali pomme de terre nanga pona o mixango na tie yango. Alors kaka kata mixeur oyo nalikaki oyo ezali makayabu nanga omoni makayabu efinani vraiment donc eza na mukuwa te eloko te na mixaki yango na mixeur oyo. Alors na tie pomme de terre na o mixe pomme de terre sikoyo. Entre temps, la mixa qui peut persil nangai ay na matungulu na la saki binu bechalot nanga na toksaki et la mixa qui ango na mixa ango na mixa onsu na zaka nango te yaro mefi na kapoto poto na kufai na mixa ango na oil na oil donc etiki ba matungulu la gezo mona na mwa mbimba mbimba et filane surtout ma poto poto te na linga keza na bwe donc ko na okene ko mixe ezali pomme de terre nangai. Na lobi na bino to kutale dans 5 minutes pour tout aller na pour tout aller na mélanger ce pomme de terre ba mélange oyo maki na makayabu nanga na bino bino a tout biswana to zongi ni soso vraiment na 8 temps parce que fallait que pomme de terre nangai et se refroidir pomme de terre yango. Alors ba to mususu ba chaka mapa mapa ba poussière ba mapa ba rapper ngo comme poussière ba tie. Mais tu veux bâtir un mapa au tchango na soit mille qui mouke ou bien maï, le temps mapé l'emba au tchè. Maintenant, je préfère un mille qui est la wesali pomme de terre. Pomme de terre, n'a pas de vraiment, au moins, un peu collante parce que na mixer vraiment ma casse. Yango, il s'est refroidi. Alors, na roule le cana, au tchè pomme de terre, oyo, na katia, ma kayabu nangai. Et ça, vraiment simple. Juste pour la fête, Zoya, au conseil la papaya, au conseil la banane, pourquoi pas, il aura vraiment plutôt. Mathieu, où est Zali? Pomme de terre, nanga, ou na mixeur. Au cause d'un open à mixeur, t'es un problème, t'es au cause d'un loup tout moko, au niki niki, de la baki pour la makayabu, au toxon cam qui a juste pour les papes permettre que yo au. Longola mikuwa. Alors soro longoli mikuwa et comme il pétait déjà au ko finon ka na maboko eza problème te na tie o ezali pomme de terre na katia makayabu na ngai na zo ezali persil matungulu na nga na chaki na ai na nga na tie na tiki ndambo. Alors na zo muscade muke na tie na zui o ezali poivre blanc na tiepe comme na lobaki makayabu eza vraiment desalé balongwa da mungwa donc na la posa ya mungwa pe ko tanga na pomme de terre pour mungwa na toksaki pomme de terre sans mungwa bolimbisi poivre blanc eza ka kosu kosu donc pona pardon pona mungu kota na matungulu na pomme de terre na tie mukie vraiment ebele mingi te po ekate po soki elekeza kitoko te na tie o ezali bouillon na place ya mungwa so po olingi bouillon tokotya no mungwa maboko nanga eza propre nakolekana komélange biloko to na maboko yangoyo don na tie maki te. Donc, na tie ka o ezali ba matungulu nanga na tutaki na ba persil na pomme de terre yango nde na tie awa misusu mpe batiaka na bango maki te kaka boyo batidaa kobanda kobanda daa kokalinga ango. Alors nazwi kaka maki moko na tie maki kaka moko yangoyo
nazuka maki moko nache. Na bandi komelange. Bulat nanga yango yo, ese melange kitoko. Pomme de terre, makayabo, loko to oyo na lakisaki biso yango yo. Suko tokolekana na chao ezali mafuta na moto. Je vais faire un peu de fritesse. Soyez na kati obela bien te. Donc juste na swa maboko et puis na rocha boulette na swa mafuta tout. Soyez na tozongi mafuta na nga échauffé. Pat na nga boulette yangoyo na rocha na kocha na kati mafuta. Avec ici mukelo tu na mafuta colette. O costa ape ba boule na maboko soko lingi mais nga na sel na lutu. Yangoyo. Ota ba boulette ba boule no pa ya kitoko ka na lutu. Donc na ochabo eh. Alors na lobi na bino to kutani dans 20 minutes. Et tena si ça, kotia ba boulette na manyo na mafuta à tout à l'heure. Ngai wana lisusu na zongi ba boulette nanga vraiment yango na kalingi nyoso tout na épargner bino kaka tambula ya ko kalinga soki te yo tapso ba minute belé donc ba boulette nanga yango bomoni doré kitoko okosa na ko na place ya péro ya biba paya en attendant fufu en attendant kwa en attendant makembe ya okalingi loko moko ya boye okalingi boulette na yo boye oche na mesa ba papa zo grignoter malembe malembe yango yo na tie juste papier na sepo et absorber ma fouta nyoso tout la grâce que na beta ka sete la mafuta donc on a tie po papier bien de mafuta bon de mafuta ko te ngo a donc na ole kana ko zo ba boulette nanga donc si on installe le kick dans pour nous utiliser kick dans relaxer on sait la kick dans sima yango yo omunenge za ezo panzana te mais soki o tie Oche pomme de terre eza ebelete to eza muke makasi omona boulette na yo opanzana e okanga maboete se pour mo sa baboule na ona maboko osali pa tsusi eza problème te baboulette na biso yango donc oche boye ba pa ba nda boko ko grignoter moi ma solo malembe malembe yo pozo do ata na yo yo bungusa sikoyo biloko yo lambela ki papaya bango bazo kinyote na bango o malim malim donc na sali présentation ya boulette na biso oyena bakelo da na yo otie boîte ango boye donc eza facile soyo moto alinga zwa azuka akeli da na ye atubi boye atie na munoko donc juste recette ya moke ona memi batebele boye kosala ya boulette ya Thompson nde na lobaki ya viande haché ya makayabu na ka suzi ba mimi o ay mo mai na buke pour ka aider ba bilenge na biso ba papa na biso ba mama na biso vraiment na daki ne sengo mingi ya kupotate no recette oyo na komi na suka moko sa lola pa bola bino bobo sa rate ko tika ba voice na bino bobo sa rate ko tika ba commentaire na bino pour information na bino mama Charlotte tanga ba commentaire nyoso vraiment na tanga ka ba commentaire nyoso ko melanga na Afrique ko melanga na Asie ko melanga na Océanie ko melanga na Amérique ko melanga na Europe na tanga ba commentaire nyoso pour d'aller façon na ngape ya koyeba bino malamu vraiment merci merci na ba abonné nyoso ba abonné belé chaque émission ba ko melanga mama Charlotte vraiment merci beaucoup merci na mbulo bozaki na ngé longo dans la grâce cuisine nzambe apambola bino pour vous sanate pour s'abonner juste à gauche awa pour vous sanate pour liker ba émission la grâce cuisine pour vous sanate pour partager ba émission la grâce cuisine vraiment nzambe apambola bino to ça c'est la ma émission
invité la fin de l'année et début ce mois il moko ya muke pour la fête au tozanango la fête ya fin de l'année. Vraiment merci, merci Zamba Pambola Bino. Wana lobi la bino tokutani bana sima. Mais monsieur Asika, papa Bakari caméraman assure, papa Tony grande show Benin toujours na sima caméra. Vraiment c'est un bébé qu'on va l'équipe à modèle Zamba Pambola Bango na lobi la bino à la prochaine.